trésor qui vous kele na ndimi Félix béton siko boyo ka béton ça la makana moto béton ça la makana nzambe te ay mususu baba ki Félix Mwelo na lingai na boya ngana ba o nzambe moto asali Mwelo matero basaleli Mwelo to yebite mais béton ça la mina maso o komone Kabila ok yo Kabila o yoka solution on de ko Kabila sali de ko Kabila zo Félix azaki sima ya pamba amoni sima soki na tiki yango kaka na mabele boy ekokoma libanga taka koma libanga bato baloba mutu afabrike yango te yango moko nde mutu efandaki wana nde ekomi libanga nakomisa yango beto abendi nani oyo Vital Kamerhe bande de fer abise yaka na bita soza na bande de 10 soki nini bato bayebi bamaso azwi Vital Kamerhe alingi fille de fer atandi ye wana azwi abendi Janine Mabunda zelo azwi Janine Mabunda sangisi ye na Félix abalusi atie bango wana aluki Alexis Tambwe Mwamba Kayas azwi Kayas atie wana resenaka mai wana lobi fo mai yo efandi eza na fulufulu ya savon mpo beto eumela te nde aye kozwa pepe ilunga bandeko balandi ya émission tolobela mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino petika ete kimia ya nzambe tata eyingela omabotama bino lelo mpenza tolingi tosolola maemanso bazali koleka na République démocratique du Congo pamba te en tout cas vraiment tomoni Kabuya alobi na a répondre ya soki Kaleve alobi na ye apanza soki ya kopanza ancien directeur ya ANER poto la dire peza malamu yango lelo na linga ki peza la zalanga moko te ngai to sona king po ya zalaki victime ya bato oyo bakangaki bango mukolo o bakendaki makambo ya bangwande pena ba Nicole ndenge biloso kobenga motinde ngai tende ko océan o lobaka mwa malamu bato baza koyoka yo tombola peza mungongo na makambo etali ba Nicole na ba ndeko mususu o bakangaki bango yango fomba na linga ki na ngala ngako ba bilobela te ko la sai bale o boya mbindo na linga ki bela to zana king po asembola biso makambo peto mekala o koloba na lombango po awa ndeto analysaka ensemble to lobaka la biso vraiment kaka o eza ko solo soko boyi biso en tout cas zapé na yo to ke le pela mo lombango ndeko king boti yenge matembo yengeta losako na bana musubana kongo mungali bana nzambe tulendo ana mfunzi mbote lisusu tope losako yenge kana bayinyoso bakufa pona kongo ba Mukenzi ba Thérèse Kapangala ba Shebeya ba Likulula ba Gabi Mamba obali Moyindo de fa opaluku baze belé tant trésor kinga le dans l'étendue na minimo na bango tele bako bango nde batu balata kabiso poto continuer combat au bango sika masuka vraiment esengo zali pena na mitema ya bato nyonso bazomona kinge pamba te ezalaki pena mama oseya ezali boni bandeko nyonso mpenza na tanga bino lokola ndeko na biso ya États-Unis d'Amérique oyo na kombo ya maître Juno en tout cas ya bengaki nga pena na ntongo makasi ye mutalamisa ye nga mpona koyeba likambo kasi to kota nano pena likambo yango metelo banano ya maître Nico pamba te asali mosala makasi tozomona ke bientôt ndeko na biso Mike Mukebai azali kozwa ye bosomi moye to pe lipanda to liberté ndenge balobaka lokota ya français ezali boni. Donc cour de cassation est libéré déjà dossier à Mike Mukebai parce que Tolobaki qui est coincé en Assemblée nationale. Nico Mayengele, je l'ai toujours dit, Nico Mayengele est orgueil. Si vous n'avez pas un avocat ou un vigilant, c'est ça. Nico Mayengele a tout n'a parlé de justice. Bozo Sambisa Mike Mukebai attend que Nani. C'est ça le problème. Pour un député provincial. Si le lo Godem Poina nous a répondu à Nina et a notifié à nous que au député provincial. Donc yo tunaka juge wa bandeko sambise yo ozo sambisa na qualité ya nani okotombola liboko na likolo ya homme d'état. Okotombola liboko na likolo ya député pour le député ozana mbeba. On a pour le député ozana mbeba. Il fallait pas procéder au Mike Mukebai à Salagi et à respecter. Ndenge mibeko ya Assemblée nationale et le baki que non ce qui yoki ke balongoli pour Mike ba convoquer que ta yoki on a radio que balongoli à côté ça qui recours
recours na mikolo yango pe kokite ba bengi ya palais de justice akekuna batangie boloko notification ezate un député provincial bon humilié basenga ki dossier ekene na cour de cassation dès la cour de cassation ba bengi si assemblée provinciale ekeite bakimi na bango babi ba avocat oyo baza makasi soki tolandeli boyengone mpo ya kosala nini akokweya mpo tokweyisa gone mpo ite totikala biso donc alokwa moto afundaki akimi mais fa bakanga ye te bato bafundaki kilikili yango bakanga nani Maître Mukebai en tant que député il fallait balongola ye ba immunité lokwa balongolaki ete bokozela ti mokolo ya kolongwa député nde baye kokanga ye na dossier wana oyo Daniel Mwanante bafundelaki pozosamba na député eza lokwa lelo nga nazofunda ndeko Félix Antoine Tshisekedi lokwa azali président de la République président ya mboka Congo azali président ba Congolais mais président ya mboka Congo bozela alongwa mokonzi ya mboka ebongo bosamba na ye eza ndenge mona donc toalidea lesengo ya koloba longolo maître Nico po Mike toko soye na mikro mibale ngaka maître Nico tela ba maître Nick bazaki bele ba maître Blanche ba maître Steve donc bolakisi ete bozali ba maître ya solo po bomemi vraiment mibeko eyeba nini esengeli droit ya député ezali nini ngomona mboka Mike Mukebai lobby déjà to sale fait ta tindi ba message to UPA makambo kitoko doki makambo ngo ya biso commission elengi makasi ko Mike to zo banga te esika tu ba kotsani biso to tseli bende to zala ba vocal mais na moni ndeko la biso mususu ya makolongulu na moni akendaki alobi aza pona Félix to soutenir Félix soki Félix akufa okufa mais mikolo na moni azongi lisusu po ka kiteke Mike akoya yango epa azongi lisusu na ngambo la biso ko ndato ndenge Daniel Safu aza kobunda te Daniel Safu na minute oyo ozobangisa ye ko dissoudre l'assemblée azomona azonga lisu na chômage donc il y a un problème ya ko raisonner chômage tango ba ko dissoudre assemblée awa pe ndeko Kabila déjà pese ndeko Tshisekedi na benge ndeko te po bato bele ba bisinga ko longola ndeko ezali moto oyo nayebi bon awa monsieur Kabila to pesa ya talo ngoja kwanza président ya batu ya PPRD na batu ya FCC monsieur Kabila ayebisi ndeko Tshisekedi dissoudre assemblée mais kosimba batu senite kosimba ba procureur ya cour constitutionnelle te po bango nde batu bako valider ba député bato seni nde bato bako sala tricherie yo dissoudre depuis si Daniel Safu mbai abi awa pe ba Congolais bakombe déjà ko bebisa confiance par ngai nini na ko sala po basa to banda siko ko tomboka mais kaka yé kulutu Daniel Safu moto alobaki que soki lelo échec ya Félix ezaki biso tokozanga mai tokozanga moye donc elakisi ke recette ya Félix eza recette ya bakongolais bonga tomboke soboli kofinge Félix bidon Félix boye un président nauta kosala émission moko dernièrement naexplikaki bato batieli biso Félix Beton kala boyi te nandimi nga trésor kimbukele nandimi Félix Beton siko boyoka Beton esalamaka na moto Beton esalamaka na nzambe te mosusu babaki Félix Mwelo nalingai na boya nzambe moto asali mwelo matiero basaleli mwelo toyebi te mais Beton esalami na maso okombone Kabila Kabila yoka solution o ndeko Kabila asali ndeko Kabila azwi Félix azalaki sima ya pamba amoni sima soki natiki yango kaka na mabele boye ekokoma libanga taka koma libanga bato baloba moto afabrike yango te yango moko nde moto efandaki wana nde ekomi libanga nakomisa yango Beton abendi nani oyo Vital Kamerhe bande de fer abisi yaka na bita so azaka bande de 10 soki nini bato bayebi ba maso azwi Vital Kamerhe alingi fi de fer atandi ye wana azwi abendi Janine na mabunda zelo
azwi Janine na mabunda sangisi na Félix abalusi atie bango wana aluki Alex Tambwe Mwamba mabanga bakayas Kayas azwi Kayas atie wana resenaka mai wana lobi fo mai yo efandi wezana fulufulu ya savon po beto umela te nda ye kozwa pepe ilunga azwi pepe ilunga mai ya savon oyo esala ete simekangama te asopi ye moko azwi pau ezalaki Corneille Nanga atie pau abalusi ale asali beto siko bayei depesi nga na ndimiti Félix Tshisekedi beto n'expliquer pas pourquoi la ndimiki azali beto pour na comprendre solution maçon ezali ndeko Kabila asali mais architecte omonaki ke no photo tya beto pour ndako ekeli liboso parce que na koexpliquer ngo naza mission wana koexpliquer ngo ndeko Kabila bandi kolia neza lokwa babrike azotonga aotonga akomi na suka bi natika awa natia tol te il faut natia beto pour na continuer lisuku osala nini kotonga reine na ngai yango azotia beto po abanda siko kokontinue kotonga reine na ye siko beto koza nani ndeko Antoine Tshisekedi beton Fati béton. Donc à couler. Azo couler Fati béton. Fati béton. Dache wana. Ache vraiment tandi. Ya komatala mikolo mesali. Ajusi ko ba mabaya po beto ezala bien ezali ba jama kabunda atandi libaya na se. Tandi bango bache bango ba papier wana sima o bachaka wana mama Marthe cantine o ba matisaka nini sima baba ke chwa construction ya béton donc Fati Mwelo Fati béton quand Congolais pourquoi pas Fati ça béton c'est Kagame l'architecte Napesi Kabila idée wana tala ndenge ba construire ça azaki na assistant architecte mususu azaki Denis Sassou Nguesso bon il pas azalaki assistant Kagame abengi obiya to sunga ndeko Kabila biso to ungala na pouvoir mais kuna ba ko tie pression biso to tsabe to tongi kanda ko mulaimba moko sasa biso o meza loko moko muke na marengo bia yaki na longola marengo bisi lisuba ta moye akenda na zonga lisusu na salaka lisuba beton na ngai c'est ça donc il pas ça la Fati béton bon c'est quoi le lobi mona mboka to ke pele to Fati béton boyo ke pele ngeni mukolo Kongo a politique wala Fati béton to banga te to ko lisusu to ndimi Fati béton c'est quoi mon mboka Fati béton to ki penza fabrication la malamu mais c'est quoi Kabila a lobine a dissoudre tango ya ko dissoudre est-ce que Kabila ko nommer dissoudre kasi yango wana te ndeko Kabila moni nini ndeko Kabila yebi bien que anti-bal na ye anti-bergure na ye anti-pression na ye anti-chasse aux sorciers na ye les amis ndeko Félix Antoine Tshisekedi Kabila yebi que ceux qui lelo mabe comme ni ndeko Félix Tshisekedi Congolais au terme ordinateur Alexis Tambwe Mwamba remplacer président voilà Kabila hôtel likambo bombo ina ye asapi na posa bana bazo affection na ye aboti na kimukolo il faut ça n'a pas nesika moko bana bazo ba affection so na ke boloko sikoyo bana na koyabwe pecho azaki jouer akomi na ye soki na lisheke soki na o nini pona papa azate azo éduquer na bunda bana bakola po bemba kota ki boloko de bana bakola ki pona na bunda po bana bakola il faut na bana kolakisa Fati nini ya kosala ayebisi bato FCC bo créer crise ata FCC ba créer crise Fati abenga bino bokanisi ti bazwaki Shadar na passeport diplomatique soki babena Fati abenga Kabila te ko Fati na Kabila bazabi nemide ti babimisa Shadar na ndako to comprendre makambo Fati abenga Kabila te Kabila lobi sala yango yo sala ki mepo to sala yango ozoyeba te kopesa yo lokumu ekokomisa yo mobali ya solo ya nguya me kotinda moto moko te na CPI sala bango nyonso oyo olingi me CPI bakoma te
sikoyo yango problème na biso ezali po fati alakisa biso ke fati mwelo po toninga tolongola ye na niveau ya bwebeto o bato ya udps batie tokomise sikoyo mwelo tokomise ya valeur tokomise fabrication ya nzambe fabrication ya moto te po maso wana ayebi solution nini atie babande nini atie dire nango eza nini Félix ayebi dire yango biso wa congolais il faut te mato longola Fati Baito akoma Fati Mwelo dissoudre mokoni pamba te mikolo de c'est l'équipe il y a les 24 c'est l'équipe bato balobaki il faut des dates il y a les 24 titres donc une année il faut koka une année koki koki on a mukalobi alobi na dissoudre wana moi mudalo ba lycée c'est c'est quoi ça la COP baso coopérer moi mudalo ba ben bazana kati Moïse Katumbi azana kati oui voilà tu eba ki on depo to so basangola bango sikoni baso sola baso bongisa yango oui ba yebi ke toto ke na deuxième élection po basengi balobi Macron na moni pe Macron so monsieur so yebi yango bazo yebisa ya kosenga Macron transition ya 3 ans maman soki to koti makambo politique bato bapandi mutu comprendre les bako balingi nini tango ko dissoudre peuple ba Fatibe Kabila maçon Fatibe Beto Kabila maçon Kamere bande fer Alexis Tambwe Kayas Mabunda Zelu bébé ilunga mai bakende bomba le bango mitano wana batamboli ba Moïse bazo ba place esika combat na Martin Fayulu baone nga basa bakoisa nyoso laka po Martin Fayulu asa nini akwe pourquoi balingaki Martin Fayulu akende na combat ya vérité des yeux pona Martin Fayulu aza moto ya liboso te asali combat ya vérité des yeux na Congo Jean-Pierre Bemba salaki yango papa Etienne Tshisekedi asali yango kutuna colonel John Chibangu akendaki même rébellion bango babuti lelo te babisa va tokende mpe Fayulu adistraire peuple la vérité la vérité des yeux biso totsolaka mais Fayulu aza be Kabila sikoyo ntango muzito abeti bombe makambo ya este wabi atouché sika oyo eza problème ya congolais parce que congolais nyonso alingi Congo eza unikimi ekota na Congo wabi toko perdre este eza ya kamere bande fer soki to perdre este ekena maboko ya Fayulu mutu akotiela yesu Fayulu munoko totikalaka na Kasai toucher sikoyo il fallait pas toucher congolais nous sommes côté ma congolais nous alingi pe alobi bandeko o bazo ko fala est baza to créer distraction to lo baké phare de ce comique au soir bisika nyoso Kagame bengi batu o bazaki nani na lobi po banda ko songa ka mukie ona to bimisa Fatibe ngayashi Kabila maçon o mani suba sika makamazo keni bande ko balandi to ko koba ko to baika ka to kozwa epela milite po to bakapesa lebele kasi ndeko to ko tasiko da bikapo so la pasi ya bande ko bakangi bango basala aner c'est que ça passe ba bengi mamoseya yo kozala ki moko ya victime na marche wana bokendaki fungo na biso nano ndenge nini ekomeke bino bozokele makambo ya Rwanda pona kongo ya Rwanda Vitel Kamera kotili kambango ngobila kotili kambango kasonga kotili kambango elelo bandeko ndenge baza na place wana ndeko Benjamin Kawanga ndeko Nicole Kinyoma vraiment tosalaki jour babimisanga jour elandi na risque ya ndeko Nico Mayengele les grands résistants je l'appelle aujourd'hui Père Noël et justice. Père Noël. Tant que vous avez un bolo retourné là, tout à Père Noël aïe, bana boké sengo. Tant on a banal bagaza avocat la personne tibele banti bakite bon moi musala niko ke yende mutazo banti la biso maître niko bisinga na tindeli ba politicien belé message na yo. Ba politicien balinga trésor kinga kanga mako ka lo batoke kotala ye. Boya tala ba caméra ndeto kende kotala ye. Maître Nico aizwi mutuka na ye na bana na ye na kati. A démarrer à un akalu fungula abi tosamba na ye ko assister ye aloba ngana yoka bino pe bolo beloko ni bo reprocher ye papa di osani ni basala bo bakutani na maître Nico Mwelo bakende bo maître Nico Mwelo basala bo maître Nico Mwelo pas tourner bo maître Nico Mwelo Fatibe Kabila maçon donc
ndezalaki babimi ezalaki mpe bapoliticien ebele balingaki kokende na bandeko mpe mo ebele balingaki basenga bambongo mpo bacomprendre nde ndeko Mike Mukeba azobima fo moto mosusu aremplace fo tosenga bana opération pesa mbongo ekomi moto akota makala mpo l'opération Yanso avocat le roi maître Nikota kotinda lisu mbongo moto pa moto ya solo c'est pour ça que tout le monde était soki bakangi butu boko lokwa nga mamose ya me ba okanga te pour la sala reine de Kimbangu la sama maki papita mais au cas où peut-être les kameko et biso boté la biso to sala avocat la biso ya makasi to wanga li bazo soté ba jamais ba nani te mais Niko Mayengele avocat la biso ya ba résistant avocat oyo azali sima la biso likamuso ke kwei akoya la lombango pe boko mona ba kotika biso kasi siko to kele campagne ko ba Nicole bonge sali la spake ba problème bande ko ba Nicole jour ba kangaki biso esika ba melo ya ndeko ba Nicole toyebaki te esika ba melo ba ndeko kawanga toyebaki te maître Niko ameki aluka s'informer yeba te de jour nango elandi de aye kozwa ke bazali na commissariat provincial na commissaire bango kuna epa ya colonel Kasso général Kasso tango akomi kuna maître Niko abengi nga obi king yakana obi maître toina ya lisusu ekokoma tikala ya bisinga iyi yaka nzambe mpungu aza na biso Kimbangu aza na biso atambola na biso po soki yo obanga nga mpe Niko bakanaka ngati apesi na kutu exemple ya avocat oyo ya mwana Eliane ndenge azwi masasi oyo kutu makambo ya Moïse Mbi eza politique te ebongo biso makambo eza politique yaka bo accompagner ngai abengi bato biso soki nakotikala boyo obema message ke natikali soki yo mpo kotikala ngana kobema message ke otikali te niveau ya olongola père wana lobi bakangi yo mais lobi anoke lisusu epa ya général Kasongo obebisena ke dossier no eza likolo mais na kesika likolo yango nakomi bote na ndeko Nicole bakangi na ndeko Rigen na ndeko ya mwasi na baza bapesi mibale na Rigen ko bakangai na lo ya liboso ndeko Nicole a expliqué biso nde bakangi ye abi bayaki babisi baobozonga bokende bopesa mikanda ndeko Nicole atindi ndeko Rigen kende ko photocopie mikanda to lakisa bango accusé de réception au hôtel de ville azwaki oh aux autorités oh tout ça telle autorisation de information seulement de Nicolas bisi population tozonga population na kanda ya Rwanda na kanda batu bakufa na kanda nini bisi Nicolas oza traître tala sko mutamemi ba ode ababengi traître bandi koyemba Rwanda muyibie tokokende te babandi soko sala kwa ba résister na la police nde la police ngekanga batu Nicolas bi coordonnatrice ngai mutasenga kinini ngai soki kokanga bokanga ngai otika population nde batui kaka secrétaire na ye mpe kaka Rigen aute kosala photocopie ye ntango amoni bakangi bana basi obi ndenge nini bokokende kaka na bana basi esika bokende na bango toyebi te ndeko Rigen amipesi dans le patriotisme l'amour du Congo on ndeko wana lelo aza na ania po amipesaki bokanga mpe ngai kaka na maboko ndeko Benjamin baye kokange na nsima ntango bakangi na Nicole sikoyo ekomi lokwa Nicole banda oprotege bato kanga kima ne bandeko Joël Kombe basimbaki mbangu ta soko Joël Kombe ya mbangu ya mbangu nango bakotelema te nde asala bafiere bazodenda sikoyo ya mbangu nango Joël vraiment nzambe azala yo ntango apekelaka lisolo na réseau Joël Kombe ya mbangu nango na réseau sikoyo Jules Mutoto ya mbangu nango soki oseya mpe na ye na réseau oseya ya mbangu nango eza ndeni nde esika baki okanga Benjamin wana banini esika batia baozaki te batambusi bango mpe nde batambusi nde na butu bayaki yango bato bayebaki te esika bazalaki na bango natongo ata moto okei o moto aza na dossier aye nanu te parce que bayaka doucement bazofongola bureau doucement bazofanda lentement eloba pitu banda bazosala nini lentement baotala bino lentement
Bah ça dit lentement ce beaucoup la boutou ba bi RLT ba tout là. Voilà. Tant que tu es na maître Nico tout ça maître Nico tout ni infraction zanine. Ba bi désobéissance à l'autorité civile. Maître Nico c'est qui a le but dans l'infraction infraction vraiment mon désobéissance à l'autorité civile. Autorité civile qui nous embêté. Vraiment. Donc on a le but désobéissance à l'autorité civile. Ni ne la gisi que ça autorité civile a boya qui ma sitting wana et ça na qualité ya nini ya boya pour peuple ne souverain peuple bolobaka yo atingi te c'est quoi ya boya ndeni peuple informé bango autorité civile mais c'est Gentili Ngobila c'est ça yango doyo comprendre na matière ya béton Icolo et c'est na bacha pavement na moi caro poto mutokota alemba moko Gentili caro dans la béton de bazo construire béton wana pourtant ba kotsanda kulikonda kwa ya te donc ndako wana likoza reine ya Kabila mususu zo banda habité so itosusu ya mayina ko za bwanya kimbango bande ko balande zali pas pe ma vraiment la Gentili Ngobila to ko tala makambo yo zoli mosala biso la ko longa te ndeko longa makabebele zali ya kopesa o ata ko bakola sesukula la Belgique pour le père sengela ki yo longa o sanza o zala koposa po ete bande ko la opebele bazali la posa la ko bazali kasi kendi na bi o bimisala no pe manayo kasi nyoso silate o ete to kosala ba 1 ba 2 ba 3 ale ba to tiki ndenge na lobi to komi na 16h to moni ndeko ya Nicole abattu bana général azokinde ba pese bonheur déjà ka pese général bonheur muta bimate to benda ni to bité général ka sono to teni na matière à béton pour boutona muta aussi parti na ye la yepe boko ko lokele pe mo esika na kata béton na kata béton kata béton ba ko jouer makasi po azaki na bemba kangi bemba la simaleli onga ite batina kenge pa bokonzi Fati béton Kabila maçon mikolo na bito kozwa ka ba slogan na ba to décrire ya mo ba sa makambo loka ba oyeba te c'est quoi dit to ko ko ebisa ba pepe to ko ebisa pepe ndeko Nicole na ndeko Benjamin tango ndeko nanya ye ya Nicole ya le dossier comme compliqué général Kasonga lobi ezana compétence na ye il faut qu'il n'est pas général par hasard na inspection générale on a 6 mois à parler du peuple donc bazo kende on makambo sami na professeur Kitasa yo inspecteur provincial manifestation mutabomi mutute aza criminel et comme ba capacité pour ba demander ba criminel moi ko yebisa bandeko bazaki okangama eza te po boma bango tolobi ka tokende totika babakende donc yango tobeka ndela na bakongole nyonso combat ekomi makasi po bakomi koluka kofaire taire bato problème na bango eza bakutani na génération ya bato moko oyo bamona afdel bamona no 91 piage 91 bamoni afdel koya bamoni koya Kabila bamoni basali pression epa Kabila siko ndeko Antoine Tshisekedi tokobanga na tala niveau tomoni 91 toye 97 tomoni 98 même ya barwandais ndeni baotumba mutu esprit qui bantu ekomi affaibli nde boye ndeko Félix azozwa problème na bilenge na balingi bakanga bilenge ata bokangi tala ebele bakobimaka merci on a zaki nango vraiment bandeko balandi tokomi na suka penza ya émission na biso ya mokolo malelo pa bateto ngai peda to mukandeko tuni foto sembla ko bandeko bobengi lobi vraiment na lalité mama oseya to moni lobi bakaba ba Nicole te vraiment nazalaki na ngo penza te kasi nga na yeba kaka lingo bakanga ke zalaki ngo makinge na bandeko Benjamin na yeba ke lokola maître Nico akendaki la bimisaki bango kasi tozali ko senga na bilo bandeko bino bato bofinga kabiso bino bato bozolo bala biso ba commentaire ya bilobela eza mabete parce que opinion ezali ya bino mais maloba wana ezali ko songela bilo pamba te bino nde bato bokosimbaka batouche po bozali kobanda ndeko tabule alobaki papa langa lobi
tango moto asalaka eyebalaka te mais moto azongisaka mboka mombe eyebaka soki oza kobanga makambo olingi te batangaka yo olingi te balobela yo na makambo nyonso ozali kosala ya mabe na ye ekolo kongo to na baningo bofani na bango nzinga ndeko mitosa soki oza na ndeko no likambo bengaela pembeni kasi na polisi na biso Sylvestre Kasongo papa na ngai bino boyebaka ete génération oyo ekoleka te bino bokozala na pasi pe bokokile bisika bikauki video moko ezali koleka tokoma na suka ndeko akotiela biso wana ezali bongo ya ndeko Denise na 1990 balobi bongo wana biso pe tozalaki na lobala mike balobi azalaki kondongo toyebi te soki azalaki danseuse balobi azalaki makama ndoka bongo somoni yango ezali bongi nga namoni yango melokola nakota na makambo ya muziki te nalingai nanga kokona mpo naolinga so distraction te pour dire vrai na ba diaspora tout so vidéo ya distraction kopesa te so vidéo motivé mutu na combat ça nini tindela ngai so ki ezalaki 1999 azalaki danseuse soki danseuse ngai na combat na ngai bakisi nini ebakisi lote par contre tindela nga ba violence esama na estamboka po ebakisa nga révolte tindela nga mayelu mumba lobaki onga na yebi te po ebakisa nga révolte tindela nga mayeba résistant musu basala na monde ba Che Guevara tindela nga mayeba Winnie Mandela basala tindela nga mayeba Nelson Mandela basala tindela nga maye banani oyo ba Fidel Castro basala ba Mao bomoni te ke ba découvert te la basoni ngakolakisa ete bisika opona koyebisa ka peuple congolais ke yo lamuka pamba te bato oyo bozali na bango na motu ya mboka soki motiki bango bongo tala bisika oyo bakomema bino parce que tala est-ce que faut le jour olakisa congolais une année au congolais moni elote azoyeba te ke non bato wana totiki omoni tosali une année ya olakisa congolais tala moto wana azalaki be tala bandeko osala boye na Europe azalaki shekola na Europe tala kutu bandosa tala kutu bato banome ta bilo babanda kosala neti moto afundi odombo de Kodombo, Longonyano, Tokolonga et Tumbo, Demo Ebisanga, Yekinanga, Trésor King, Sambelaka Ebisanzambe, Tokutana Nabandeko na biso, un jour Tokutana Nabandeko, Tokokutana Nabino, Toseka Muta Okufate. Siko, na minute oyo, Tosali susu te nata, otinde la moto video, o mutaka la moto boy. Otinde la moto, o bolumbu ya moto boy. Otinde la moto, o moto boy azobina. Moi, ça va m'apporter quoi? Congolais, tindela yona baki ba Congolais faut changer mentalité. Donc on a partagé la vidéo à sensibilisation. Nous pouvons sensibiliser par les réseaux sociaux parce que ça na milieu mon côté attendi surtout que na ba sensibilisation na nzela et ça des sika mon côté ko zo ba belé pour les réseaux sociaux. Soki to lingi soulèvement populaire et salama. Et ça ka bisoté na mutu nyonso na Congo ba que il est responsable ya ko partager makambo e ko la lisa mutu te mais e ko sa nini mais dans la bolumbu ne panzani kolega ba ba ko fana estambo aussi bien tel kamba ba tona pe ba ko sala ba mais au moins te que tokolo ba pe bolumbu ba zali pe moko ya fétiche o ebimi pe peut-être et pas ba ndeko la biso ba luba parce que ba to ba ko sala ba kabola mingi ke kala tribu wana tribu de chidon na bena bango o ba trahisa biso o ko peut-être o za pe moko ya loko moko ba tie ba ko ba distraire pe peuple. Moi je dis ceci, pourquoi eloko wana nyonso limika attend moko il y a pas d'hasard bali nga pas détourner combat ya peuple wekene omonaki ya nani ote omonaki na place otuno omonaki ya nani ote tuna omonaki soka Kagame te nakilo ko beta ta ndako ya nanga te donc tika ba aventure wana ya partager ba vidéo eza sensible to partager nde oyo esala ke congolais a joie conscience à se soulever lelo yo ba partage ya ba vidéo wa ba ndeko bakufa na est etikala ka mukie tu vas partager mais partage à bolumbu ndenge tamboli na Kinshasa oyo so ezaki biloko lia ba Congolais ba komi na bonne santé so ezaki épidémie ba Congolais tout bakufi so ezaki sile ba Congolais 60 000 63 000 euros mamu kuna balena fedena na distraction tout wana distraction mukuna a été fabriqué par cash pour distraire peuple. Pourquoi a-t-elle mis la combat na biso? Ils ont compris que biso tout ça éveil patriotique. Il faut ce qu'on moutou moko, de babimise la biso bagili, banani. Yo ina Zakari bana combat. Zakari na mukuna baza combat. Wa comment ça fait ya bingana kotelema na kubanga lisusu te. Na benge ki déjà ba avocat oyo bakipaka makambo batu na nini oyo. Na binga ki ba oyo bakipaka. Bomoni ndenge na za mulimo oyo latinga.
donc ti ya zalaka wana molimo nzambe lataka te molimo nzambe ya défense ya mboka parce que molimo ya défense ya mboka eza molimo nzambe oyo ezalaki na Gédéon ezalaki na Moïse ezalaki na David na Josué Nelly elataka ete donc eloko elataka na molimo osenga bato mabonza wana nde ezalaka na ye mais ya kobundela mboka eyola ce sont des avancées balingi ni kodistraire peuple na suka oyokaka mokuna fati taza président moto asala nini te peuple a endormi po babenda bato na église bayebele balongola bato na résistance comprendre eloko wana baoluka basala makambo kabila banda kosala tuna nani aza le plus fort na ville ya Kinshasa bakia pe le plus fort bozwa ye asalaka makambo boye mpona ebendela biso bato tena neti ndeko Eliezer akomi parlementaire debout après ndeko Chole Eliezer na nsima Eliezer a telemi il a mesoye ebakoki akomi travailler na voix Eliezer a travaillé vraiment voix mais yo député à la Mouka na parlement debout il ne peut se que ça là est-ce que même commentaire il ne peut se repasser merci bande ko tokombe na suka kambo ça to batsaki mo minute la pona koloba bande ko balandi bolandi biso pe na bokebi nyonso o to zali koloba bino ezali kaka opesa éveil to kotaki awa na to lobela mboka ko pa mateli kambo ya ko bolandi pe na makambo ya Nicole na bande ko basusu alors to simba liboko na liboko mo le bitumba oyo niko mayengela bundi na ba maître kilikili bomoni lelo ndeko na biso na mikolo mibale Mike yona azongi en tout cas politique ezongi susu na elengela mo pe na combat de semola kasi bande ko balandi tolanda bato oyo ya mabete nzinga la biso tolanda bato ya motema likuni ete nzinga la biso kasi biso tosimba na liboko na liboko wana penza na lobaka ngo mikolo nyonso na lobi likambo ya Congo ezali likambo ya biso nyonso otumoli congolais otumoli ekolo na biso otumoli bakongolais nyonso bandeko na biso batika kokufa parce que chaque jour bazali kokufa mais nzambe alola vraiment apambola bino merci na kambo ya longo biso avec la sina ya caméra le matin de notre coordonnateur du ciel du Congo. Merci Nayo Merveille, l'homme noir et le tendre et le merveilleux, son nom est merveille comme Ali Nomoke, mon Seigneur, Nisso Yankolo, de Maman Dangola, Maman Lokenga. Merci Nayo vraiment Florence Abato Domido, Matomona Romain, en tout cas, Bote Robelana Chabatomona. Vraiment, merci n'a pas budget directeur recherche stratégique. Pourquoi pas sans mon petit parler de son bataille. Maman Adja Waba, maman ya moto kojeli, moto kojeli, pas battre, tout ça, comme un pétale, ma capote, tout ça qui m'a kosa ngonga esi ebelemi pe na bino nyonso kolingaka biso ifokilo moto aleta babe vraiment on est ensemble merci Fatibe béton kabila maçon